Esaïe 62, verset 1 à 9. Esaïe 62, verset 1 à 9. Natangi na nkombo na Yesu. Pour l'amour de Sion, je ne me tairai point. Mpo na bolingo na Siona, nakotika koganga te, nakokanga monoko te. Pour l'amour de Jérusalem, je ne prendrai point de repos. Mpo na bolingo ya Jérusalem, nakozwa repos te. Alleluia! Alleluia! Otika Nzambe atanga kimia mpo na bomoi na yo, atala likambo na yo kino ayanola yo. Alleluia! Tofandi na kombo na Yesu Masiya. Bana na Nzambe. Ngai, ndenge tolobaki lobi, lelo tozochite, tozolobela mingi sur l'objectif oto mission ya mosali na Nzambe. Biloko nazoloba, nabandaki koloba yango banda mokolo ya liboso, ya mibale, ya misato, tokotaki na Alléluia. Nani mokonzi na biso? E, e, eza na molimo ya bolembu kati na biso. Tozobengana yango na kobeta bololo ya makasi wana. Alléluia. Amen. Alors, panda sikoyo. Amen. Nzambe apambola yo. Sikoyo nalingi tofanda kimia. Bato todekore likolo lobi tolongola mwa babande pete tokotia yango na se mpo epermettre bato baza na likolo bamonaka. Makelele eza na te te. Nayebi origine nango te. Ete moto nyonso aza liboso na yo azala kimia mpo tozwa ntango moke. Na butu ya lelo nalali Nzambe azolakisa ngai yo. Alobi na nga tala ndenge Arataka kozua biloko ya malamu. Nafandisi yo libanda po nazokotisa biloko nde ezalaki ebele. Tellement nawumelaki nabimi nakuti okeyi. Natali bato bazalaki na mipanzi napesi bango yango. Bato mingi na vie baye kosambela mais eloko ezopekisa bango lipamboli attitude na bango. Bato mingi baza bana lelo baye kosambela eloko ezopekisa bango lipamboli balingi tosala ndenge bango balingi. Alors tozongi na ba enseignement ya lobi mpe banda tobandaki. Bato Nzambe apesi vision batambolaka selon volonte ya Nzambe, basalaka makambo mosusu ekosepelisa bato te, mpo nature ya motu adegoutaka nyonso. Faites regner mpe epai yofandi. Yo ozosolola na mobeko na micro comme ça otika kosolola. Tobatela kimia eza parmi biloko oyo Satana asalaka epai bato basangani. Domaine spirituel eza bizarre. Facilité ya Na kosala ba fantaisie. Mais spirituellement biloko ya mike mike e derangeaka pe kata ya courant. Bofanda wana atelemi, bofandi boye, wana kuna abimi, bofandi boye, wana kuna azotelema azosolola. Nde tomonaka bato mingi baza bato ya misala mabe, soki bakei na bafevalo bawelelaka koswana mpo molimo mokolo wana esala te. Omona bazongisi bango. Attitude ya mabe oyo ozobima nde tosilisi lelo mpo lobi eza na bamisu balobi ke te lobi lobi eza journée adoration toza na programme ya molai mpenza te programme ya mibale mpe tobombi yango na se journée na biso ezosila lelo lobi eza dimanche adoration Obimi na nini banda tobandaki? Ozui nini? Makelele eza likolo. Vraiment nayebi nanu te. Tiela biso ba protocolaire liboso awa epai ya bana oyo. Bana mike batikaka bango bango moko te. Moyen mpe toloba ke totikaka bana mike wana sikoyo culte special wana. Bayaka na ndaka Nzambe te. Yesu bana mike mpe bandaki koganga Hozana mpo ba pharisien banda kopekisa koyamba mikolo baloba. Donc bana mike bayaka ndaka Nzambe bamesanaka. Mais totielaka bango bato mpo na ko garder bango. Basali na Nzambe ebele basali mosala mpunda. Bato ebele na se na mabele bakangi basali na Nzambe ba erreur. Pourquoi? Mpo bolamu na bomoi ezoya te. Mais attitude, osengi pardon, opreparaki yango, oza conscient na makambo ozosala. Nzambe apambola bato nyonso bazoyemba anniversaire. Wana eza eloko oyo bino bobongisi. Aleluya! Bokomi mayele, Nzambe apambola bino. Aleluya! Bobombamaka na nsima faiblesse na biso te. Me ngai lokola papa no ya molimo na organise anniversaire te. Me nalingi nasala grâce epai na bana na Nzambe. Toyekola mbotama mosali na Nzambe mpe eloko nini Nzambe alobaki na bomoi na ye. Mikolo ya mbotama ya bato eza mikolo ya minene. Nzambe apambola bato nyonso basali intercession. Aleluya! Eloko nini Satana azosala? Aobanga naloba, azobanga naloba. Lelo toza kaka na baverse biblike mibale, me nalingi nakotiso na bain. Soki oza kidiba, zonga mutu. Oye anniversaire te, oye mosali na Nzambe aloba yo pambwama. Alleluia! Objectif principal ya wana. Donc soki orate cible wana, Okoyaka mokolo mosusu tokosala organisation moko olobi nini? Ah, babengisaka na bango bato me ngai namonaka na nga claire te me ndenge nalobaki yo koa bato nyonso te. Batela kimia na motema na yo, zongisa makanisi na yo na tempelo. Maloba na koloba lelo, bandaka kondima ngo na motema na yo mobimba. Aleluya! Koloba ngo na maseki te. Nzambe apambola yo. Nzambe abatela yo. Zongisa mabolongo na biso na se. Zala pose bana na Nzambe. Nayebi te soki ozo comprendre souci ya papa no ya molimo. Nazotungisa yo te. Mais nazolinga na accomplir. Desir moko ezomataka na motema. Ordre moko Nzambe apesaki ngai, oyo nazokumisa yo Nzambe. Yo akompanye biso kino lelo troisième jour. Lokumu, nkembo, masanjoli ezonga epai na yo. Yoka losambo ya bana na yo, yoka losambo ya bana na yo, yamba libondeli na bango. Tombola mongongo, banda kosenga Nzambe pardon. Banda koloba na Nzambe alimbisa yo. Senga na motema na yo moko. Loba na Nzambe, limbisa masumu na ngai. Soki eza na eloko okoki kopekisa lipamboli na yo na bomoi na ngai, limbisa ngai. Zala pose. Satana melo mayele te. Satana kango makanisi te. Satana peso makanisi ya mabe te. Satana limite yo te. Eza na eloko moko te oyo Nzambe na biso alembanaka kolimbisa. Se rattraper soki eza na eloko moko etikalaki. Nzambe na bibele banda kotonda nzambe otelemi banda kotonda nzambe na kotelema banda kopambola nzambe ndenge ozotelema lola fungwama nzambe obongwani te akompanyaki basali na yo oyo obengaki oyo natondi yo mpo oza koakompanye biso mpe lakisa biso bolingo na yo ete ozali nzambe obongwanaka te assiste biso étouffe epe nyonso démoniaque zikisa na moto misala molili purifie na makila na yo etumbelo tempelo mobimba ya moyini ezika ebota mbuma te oyo esalami na mozika ezika oyo ekomemama na bapoche ya bato ezala nul sans effet. Nabeleli règne na yo na oyo esika yango tobeteli yo milolo mpe maboko na biso. Aleluya! Loba na moto aza na mopanzi no atelema. Molulu tobeta elongola verrou. Eloko eza lokola kale ekangaka porte ya prison na yo. Soki eza kadena epanzana. Soki eza moromoro batya liboso wana azika atika nzela ya lipamboli na yo. Beta mololo! Kimia. Des versets bibliques, comment déjà la cahier na yo, Ésaïe 62, verset 9 à verset 1 à 9. Merci. Verset 1 à 9. Ézéchiel, chapitre 36, verset 1 à 27. Oh, mokolo malamu mokolo oyo bato bazotonda na mama yemo bazoya kotala bebe ya somo abotami me na destin moko ya kitoko destin moko ya malamu nzambe abengaki nga mpo na bomoi na yo na molimo naza mama naza responsable ya milimo na bato aleluya nde tolobaki particularité nzambe apesa biso motema moko meme yo nakanisi osalaka témoignage wana nano omona moto asiportaka bongo te na makasi ya moto okoka te me na lisungi ya nzambe aleluya eske nakoyi biso likambo moko pokwa na lelo Koma deja na mutu wana kokoma ngo na kaye te ti na motema. Liloba na liloba nazoloba mpo na bomoi na yo ekozala na impact direct na nzoto no soki yo ndimi yango. Une fois kaka ondimi, alleluia, ekozala na impact ya makasi. Alors fongola motema. Amen. Esaïe 62, verset 1 à 9. Esaïe 62, verset 1 à 9. Ntangi na nkombo na Yesu. Pour l'amour de Sion, je ne mettrai point. Mpo na bolingo na Siona, nakotika koganga te, nakokanga monoko te. Pour l'amour de Jérusalem, je ne prendrai point de repos. Mpo na bolingo ya Jérusalem, nakozwa repos te. Alleluya! Alleluya! Otika Nzambe azanga kimia mpo na bomoi na yo, atala likambo na yo kino ayanola. Ndenge tolobaki lobi, lelo tozochite, tozolobela mingi sur l'objectif oto mission ya mosali na Nzambe. Biloko nazoloba, nabandaki koloba yango banda mokolo ya liboso, ya mibale, ya misato, tokotaki na ndako ya bongo na Nzambe ya disciple general, e nabandaki koloba yango avant meme Po eza ba vision ya kala nde nazo lendisa bino. Nzambe alobaka d'une manière tantôt d'une autre. Nzoto na biso ya bomoto eza ya masumu. Eza pasi po Nzambe akutanaka na biso direct. Mingi mingi a utilisaka l'inconscience oyo epeshaka ezosala lisusu te. Nde Nzambe abandi osalela biso. Nzambe abandi kolobela biso. Ko negligeaka te message oyo ozo lota, biloko oyo ozo mona, langage ya Nzambe. Moyini satana asalaka par tous les moyens ba klisto batia domaine wana cas te. Bana na Nzambe ebele balota, bana na Nzambe ebele ebongaki ba echapper na controle ya moyini. Mais tellement bazalaki ba negligent, makambo ya mabe wana balotaki ekomeli bango. Avance. Jusqu'à ce que son salut paraisse comme l'aurore. Alléluia. Nani azoloba? Nzambe. Nani azoloba? Nzambe. Alobi kino sali na ye ebima lokola ntongo etanaka sika. Ntongo ya nani etana sika? Ya Jerusalem. Lelo tozali awa, Jerusalem eza nani? Ngai. Na comprendre yo te. Tala, yoka, yoka mosali na Nzambe. Kolandela bitumba ozalaka na yango, kolandela realite oyo ozobika, dimension ya foi oyo ozobimisa ezokokana te na bitumba na yo. Ezokokana te. Oyebi ntoma Polo alobaki nini? Ngai nazokima lokola moto nanu akomi te, nazobeta na lokola na maseki te, nazobeta mpenza mpo ezwa. Depuis ofandi wana soki osalaka maseki ozoyeba eloko oyi kosala te. Attention, nalobi boye, nani azoloba na texte na biso awa? Nzambe. Azoloba na banani? Na Israel. Israel lelo eza nani? Nzambe alobi akofanda kimia te kino ntongo ya moto moko awa etana. Eza mololo. Aleluya. Fanda na kombo na Yesu. Amen. Kolandaka ye. Nzambe na lola asalelaka banzelu. Me biso, Nzambe mpe asalelaka biso. Banzelu oyo basala service ya Nzambe. Banzelu bakomaka mpe na service ya bato sous ordre ya Nzambe. Banzelu basepaka biso mpe. Nde totangaki dernièrement, ngai nani mwana na moto oyo osali ngai otombolaka likolo meme ya baanzelu. Na lola, le banzelu bazoloba gloire epai na Nzambe, mpe Nzambe atinda bango lokola mipepe mpo na koya kopesa biso basango ya Nzambe. Sikoyo Nzambe moto azoloba Ntongo ya Jerusalem kino ekotana, ye akofandaka kimia te. Sikoyo landa na se, azoloba bongo akosala nini? Ako utiliser bato oyo atia bilembo po bango balobaka. Bakoloba epai na bato wana te, mais bakoloba epai na Nzambe. Nzambe asala nini? Asala. Et tokolanda texte na biso, meme bazoloba esalamaka tantot na mbala moko te. Mais aza ko insister pona koyebisa bana na Nzambe, bofanda kimia te, botika nga kimia te, bino bato nga na bongisa, bo veiller likolo ya mboka na ngai, likolo ya libota na nga, kino na koyanola bango. Nzambe asali projet kitoko, mais na kokokisa yango ako utiliser basali na ye, banjelu ya lola te, mais basali penza bato oyo baza na nzoto na makila. Soki ondimaka te Nzambe abengaka bato, alors landa verset biblique oyo, kanga yango na motema na yo. Et sa délivrance comme un flambeau qui s'allume. Delivrance oyo emonanaka. Oyebi, delivrance na yo ekozala delivrance ya kuku te. Mais moto nyonso akotala yo, ayebi verse na yo, akosentir que nde Nzambe asali eloko moko na bomoi na yo. Alléluia. Alors les nations verront ton salut et tous les rois ta gloire. Et l'on t'appellera d'un nom nouveau. Kombo ya sika. Que la bouche de l'Éternel déterminera. Oyo ye moko Nzambe akoloba. Alors yo moko désiré, olingi Nzambe a désiré kombo nini? Kobanda lelo troisième jour tozosala clôture ya séminaire na biso. Olingi Nzambe a désiré kombo nini? Yebisa moninga aza na mopanzi na ye. Ozolanda biso na bililingi pona kombo soupçonne Nzambe. Olingi Nzambe abengo kombo nini ya sika? Hein? Olobaki obanga ndenge nini? Nzambe abengo kombo nini na sika? Neti nga moto akimia naobondelo Nzambe obenga nga kombo moko te, benga nga na bakombo ebele ya sika. Aleluya. Alo epai na yo nakopesa yo ba itinéraire. Nakoyebisa Nzambe abenga nga mosambeli ya nguya. Nakoyebisa Nzambe abenga nga mwasi ya libala. Nakoyebisa Nzambe abenga nga mobali ya libala. Nakoyebisa Nzambe abenga nga mopao, moto na misolo. Mbongo eza mabe te. Aleluya. Tozali awa? Tala biloko nyonso. Tala micro nazolobela mama na biso Anna na Chine. Ye moto atindeli ngai awa. Aleluya. Tala ba bafle nyonso. Amen. Boyebi ke lelo tokolia. Boyebi yango ke lelo tokolia. Aleluya. Lelo mpenza Kristo eliaka. Nyonso wana eza nini? Mbongo. Bamopao, bafinansie na biso bafandi ndenge boza wana. Oyo bazobimisa misolo na libenga na bango mpo na kosoutenir. Yoka mosali na Nzambe. Moto nyonso alongolaka un franc na ye mpo na kopesa yango mpo na misala na Nzambe. Tika Nzambe afulukisa mabenga na bino. Bozwa ya koleka. Moto mabe nakokanga yango te. Yoka ngai papa na Moïse. Ebongwamela yo misala, bawenze, bamarche, bolamu na molai mpe na mokuse na yango nyonso. Beta mololo na nzoto na yo. Protocole, memela biso pake liboso wana. Mwana na Nzambe, yoka ngai malamu. Kotya mbongo ofele te. Me yoka ngo na kere na yo. Na ye kuna asali so baservice. Mikolo nyonso ezalaka souvent tour neti tour oyo elekaki anniversaire na kima mpo namonaki bato bazoya basala nga surprise eh. Eza pasi tomonaka makambo nyonso te mais makambo ebele tomona neti anniversaire oyo namona ndenge bato bazobongisa ba cadeau moyen mpe topekisa bato eza te mais wana ekokelaki ngonga te nazala wapi nazala na kana bino bana kana année passée boyebaki kende ezali mokolo ya mbotama na nga te nalia na nga matembele Nakende Golgotha na sambelela bino nayebisaki Nzambe tina ya existence na nga oyebi yango Alleluia Nzambe akopesa biso kombo ya sika landa malamu alobi nini yoka Tu seras une couronne éclatante dans la main de l'Éternel. Ouais. Lobaka amen ekota. Toke. Un turban royal dans la main de ton Dieu. Amen. On ne te nommera plus délaissé. On ne nommera plus ta terre désolation. Oui. Mais on t'appellera mon plaisir en elle. Alléluia. Yoka mosali na Nzambe. Makambo nyonso ndenge azoloba Nzambe azopesa ba identite makambo ya malamu oyo bana nde esengeli babika. Mais nalingi olanda chute conclusion ya Nzambe. Tokei mosali. On ne nommera plus ta terre désolation, mais on t'appellera mon plaisir en elle, et l'on appellera ta terre épouse. Amen. Car l'Éternel met son plaisir en toi, et ta terre aura un époux. Voilà. Comme un jeune homme s'unit à une vierge, ainsi tes fils s'uniront à toi. Amen. Et comme la fiancée fait la joie de son fiancé, ainsi tu feras la joie de ton Dieu. Sur tes murs, Jérusalem, j'ai placé tes gardes. S'il te plaît, papa, Linga, landa, tokomi na verset 7, hein? Verset 7. Verset 7 na Biblia na yo souligner misala na Nzambe na mabele. As 6. Asali a prononcer makambo ya malamu, mais ye te moto akosala misala wana. Aponi yo, aponi ye, aponi ye wana, atie bango na service ba convaincre Nzambe sikoyo. Mpo na nini? Mpo asala makambo nyonso ya malamu alobi liboso na mabota na bato. Onegligeaka basali na Nzambe, keba. Mokili ebebi, bato bazobanga lisusu basali na Nzambe te. Na se na mabele oyo tokobika travers ba angelo te. Yoka mosakoli. Tokobika à travers ba angelu te, mais tokobika à travers basali na Nzambe. Bato Nzambe apakola minoko, bato Nzambe abongisa, bato Nzambe apesa makambo oyo baza tout autour na biso, bakamba biso nde na nzela na bango tokozwa bomoi. Ye tozoyoka mikolo na mikolo nini bazoloba. Mongongo na Nzambe toyokaka yango à travers basali na ye. Awa sikoyo Nzambe azo responsabiliser basali na ye. Linga, verset 6. Yeruzalem, natie bakengeli na likolo na lopango na yo. Amen. Butu moi bakofanda nye te. Papa pema, papa pema, papa pema. Oyebi likambo, bana na Nzambe, oza un bon serviteur, servante, eloko ya liboso fo sala, fo yeba don oyo Nzambe apesa yo, ndenge nini oko exercer yango. Biso babenga biso pona makambo ya makasi. Bino bato bolingi kozala papa, papa lala, papa pema, na opema ndenge nini? Nga baposa nga na mur, nalobaka lokola phono, lokola radio, butu pe moi pona milimo na bato. Yoka makambo Nzambe azoloba. Bino bato bolingi te Yawe akanisa lisusu Yeruzalem, bobelela ye, Eh? bopema ata moke te. Ata kopema te, o papa sepelo liso komata. Mwana na Nzambe, dimension na ngai etikalaka dimension na ngai. Soki ngai nasali yango te, tokozala ndenge toza oyo te. Ngai faut nasala, yo mpe faut osala, yo mpe faut oyoka, mais base faut asala a accomplir foi na ye po ndenge tofandi boye veritable lempo eza mpe au dela ya ba 2025, 26, 27, 28, 29 tokomona lempo oyo ya kala. Ba technicien bobongisela biso lempo ya kala. Totia yango ata mua deux minutes otala groupe d'adoration eh! Ha! Otala groupe d'adoration adorateur Virginie adorateur Merveille adorateur Odette sikoyo yoka ba voix ba voix de coq Bino lelo omona koloba boye boyemba me tokotia ba ba serie wana mikolo oyo na chaine na biso totalaka na yo te okoyoka ba voix ba adorateur non nzambe abandaki ko prepare adoration ya 2023 bana na nzambe moye topema eza te balalisaka nga na nko babotolaka nga mikanda na nko mikolo ebele nini ozoka motu pasi ozoka motu pasi Zongisa pesa pesa te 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 moye kobuka eza te otiki yango kaka te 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 papa vraiment lelo lelo okolia lelo okolia na olia te mais na x temps bana na nzambe oyebi eloko nini naye koremarke moto souvent akomprenaka nzambe te mosali soki olingi nzambe apambola yo Fanda na don oyo apesi yo. Fanda na mosala oyo apesi yo. Exersaka yango mikolo na mikolo. Eza na mosala oyo eleki kofuta te à part obeissance na yo. Nakombolaka te mpe nasambelaka mpo na bato. Nabongisaka. Nakotaka bato, napangusaka bakiti na nga, naza wana régulièrement, nazosala yango au-delà ya makanisi na ngai. Nzambe alola lere azomona mpo atya biso basinzeli, motu na motu na esika na ye, azopambola. Tala na makambo mosusu okosambela nango te, Nzambe azopambola yo. Alleluya! Eske eza na basali na Nzambe bazali awa? Tika Nzambe asala bino ngolu. Verset 7. Botika ye kimia te ti ntango akobongisa Yeruzalem. Alleluya! Azolobela baangelu ete bato ya mabele. Alleluya! Otika Nzambe apambola bino. Tanga suite ti na se. Nzambe apambola moto oza eveye, yo nde ozososola. Amen. Tozoki pasi témoignage mpe totanga bisakoli ya suka. Mokolo mosusu nalali, akolobela bino bavision mibale. Biloko mosusu tokoka koloba yango mpo na temps te, tozoloba ndambo ndambo. De deux, peut-être na témoignage oyokaki, témoignage oyokaki, nalobaki be te, mais lelo nakoloba be. Omoni biloko ezalaka ozo rencontre yango, olota yango kala, obi ozobeta lisolo, c'est toujours comme ça. Mais eloko oyo kosimba base, eloko oyo nazolinga naloba.